Merci beaucoup Ndeko. Merci à Congolais nyonso to ba kolanda biso. Merci pour na invitation na yo to yebako solola ma bataleli République démocratique du Congo na actualité o ezali na kati ya mboka na biso. To sili ko yeba biso nyonso kaningo tuni mutuna eke Ndeko Vital Kamerhe abimi. Embongo ya ba Congolais lelo ezali wapi? Est-ce que sur le plan politique parcours na ye kozala ndenge nini? Ezali malamu mutuna na yo. Mais nalingi na répondre na ba Congolais ba kolanda biso. Et que Kamerhe abimi lelo ezali conformément na mobeko. Oyo yakati ya mboka na biso oyo elobaka soki mutu bakangi ye azali na ndingisa aiba koma kokotisa liberté demande ya liberté provisoire. Ndeko Kamerhe asili kokotisa ngo, je pense que na yo pe ndeko zotu nanga mituna osili koyeba ngo ebelile plusieurs fois mais basila kopesa été. Mais awa à côté ici, cette fois-ci, après que ça la pourvoi en cassation, na niveau de cassation, juge à cassation a trouvé que non, après bulletin sanitaire, au basila copé ça y est, ils allaient tellement y belé que ba maladie naye est commis belé et que les lots ba nimi pour pas ça liberté provisoire, ils allaient droit tokoki koboya yangote, ils allaient droit au yé sengela sala. Mais elo ko mususu oyo ba Congolais sengeli bayeba ezali nini et que sur le plan social et ainde biso ba Congolais to perdre. Pourquoi to perdre en termes mbongo? Mbongo na biso o babanda o reprocher na Ndeko Vital Kamerhe ke bungi. Est-ce qu'azongi si? Selon ma information ngana zanango, alobi ezongi te. Mais il y a une liberté provisoire abimi. Nana perdre azongi si te. Nani a perdre des années biso bato ba Congolais to perdre. Ba soda o esengela ki ba profiter banda banda kwana. Est-ce que soda wana azunda kwana azuita? Soda zo continuer kolala na bikoke na ye? Soda zo continuer kolala ndako ba tol na ye? C'est nous qui avons perdu. Mais sur le plan politique, Kamerhe abimi, Kamerhe koya ko créer kaka trouble na kati ya mboko na ba institution parce qu'aibe que non, elle na jugement moko ezali ko condamner ye. Akoluka qui était notre dialogue ezala nkati ya mboka pona ete non a se retrouver devant dialogue wana aloba ete non cahier de charge na ngezali bolongola peine na ngai soki esimbi kota dialogue ete ako risque akendo sala na rébellion pona ete non parce que amesana na bisengo amesana na ambiance ya pouvoir amesana babenga ye président ese akonime ete non moto oyo lobi alaki secrétaire général akabwana na ye non c'est un problème yangonde ngai na kosenga na bakongoli na kosenga na banzuzi na biso kanengo otolo bandeko na ngai na question na yo banzuzi na biso ba salisa biso dossier nango esambisama na fond nango poneti no mosolo ya biso bakongole ezonga wana ni tokotika na kimia azali ko bangisa moto te moto ayibi azana jugement ko bangisa nani jugement ezali ozo condamner ya be azali ki a détourner ki mbongo ya paisible citoyen congolais ya mutu ezali nde biso ba Congolais to sala un effort le qui non tozwa mbongo na biso moto alamuka yo wana kimi kanga ya pe ko sala émission yaka yako répondre makambo ya fayulu pe abanda olandela ipona ba détournement na kati ya mboko ali mbongo akimbuta yako répondre makambo na oyoki moto alamuka azosenga mbongo alobino bato pepe de babanda okabola bato mbongo biso union sacrée za sacrifice union sacrée ezali peuple union sacrée za sacrifice union sacrée ezali peuple kolela te salela mboka na yo kolela te salela mboka na yo e oloki moro ngana liaka te non ngana liaka te yo kazo finga moto moyiba oyoki union sacrée oyoki moto alamuko ba mesai na fayulu ko finga pona koyebisa ba Congolais ba kolanda biso Ndeko Vital Kamerhe abimi mais bazuzi basalisa biso dossier qui est na soka wana ile tokozala à l'aise Ndeko Moro. Oui. Papa moto la muka zo continue. Non, sincèrement bolimbisa ezaka pona koseka na bandeko. Donc pona makambo ya nani ya Vital Kamerhe c'est une distraction ndenge to lobby eza distraction ezaka nde to landaka ba maboke to landaka le théâtre de chez nous et loko moko ya malonga ezali wana te to ibaki ki kusuka ka bongo c'est-à-dire ezala sur le plan ya forme maintenant à fond et loko moko ya siga ya concret ezali wana te parce que to mona ki d'abord na début ya procès wana esalema ki ndenge nini tango ba mbule nuki ba mipepe beti ba tole longu to mona ki
bandeko IDPS Kabuya Kabuni na ba milita bakitaki kuna bazobela kamere moyibi toyebaki déjà en politique ezaki déjà puis ça zaki allié na bango en plus directeur ya chef de l'état to sentaki déjà qu'il y avait déjà un problème. Alors tant que suki wana mokonza mboka moko ye tango ye alobi te kamera sa ina eloko te makambo ezotambola malamu. Après à travers clameur public ndeto komona ke ba koti conseil des ministres tina ndenge batindaki ke kamere ba interpeller na 4 mairie bo oyebi ba bazalaki ba makabeleka na 4 mairie kuna kofinga na ba militaire INC na ba IDPS et na suka tolandi ndeko ya secrétaire général IDPS albité bango IDPS bato bakangisi kamere te zande bato PPD tolandi bato PPD habité biso te ezali nde bango moko parce que muta a président du conseil des ministres ezali chef de l'état yende moto instruit na ministre de la justice ba kanga donc omona nyonso wana ezali makambo ya pamba makambo ya salité makambo son eloko état de droit ezali wana te. Alors c'est pour que siko dans les fonds ya dossier na fonds ya dossier mbongo ba ebisaki biso na procès wana ezalaki je crois plus de 500 millions oyo ebimaki so 400 millions je crois oyo ebimaki pour makambo ya procès à 100 jours mais kamere balandele juste na makambo 47 millions siko ndambo etikali wana ezawa ese misala ngo esila 100 jours ekomi ba année 100 jours ekomi ba année. Donc ti lelo yo makambo ezo continuer kaka makambo ezo continuer kaka donc ezali pas pe mawa donc toko mona ke nazolo bate na bakongo bazola nanga nazo bate kamera alia mbongo te je ne dis pas ça mais nazolo ba makambo ya procès ndenge basalaki soki mbongo balia kamera alia ye moko te alia na bango nyonso pasi aza directeur ya cabinet koko lia babele wa mbongo te sans que mokonzi na sa nini ayeba parce que c'est pas kamera qui engage c'est les caméra engage la signature du chef tanga zwa mbongo abimisaka mbongo asinga ba contrat c'est au nom du chef et binu mo mona ki na procès azolo abike tout ça ezalaki sous impulsion anani ya chef ba nyonso batanga ki ba kombo na bango ba bitakwira les autres ba équipe kopé sa point de vue na bango mendeni kamera tanga komba chef de l'état mais poni ba benga ki chef de l'état te de pona ba kezaki na ngo théâtre pona ko sepelisa ba militaire ya IDPS o bazana libanda mboka na bazalia wa ke makambo ezo salema mais ba o nyonso ba kota na ba procès ozo ba matata tombo vide ozo ya kamera tombo vide ozo o même makambo zo ka ba hold up Congo hold up o ezo salema tombo vide makambo ba carte soki ba carte visa tombo vide c'est-à-dire ezaki nango pona ko distraire kaka bato balakisa keno biso toyena mupepa sika mais bo retenir ke mokonzi mboka lobaki na libanda na ba chaîne ba paya ke ya ki te pa fouiner na passé ana makambo ko sala ebele o eleka batala lobby ministre na bango ya finance auti ko loba isusu awe mission asala ki lobby na Top Congo alobi ke tous sont péchés sont privés de la gloire c'est-à-dire bango nyonso na bo enyol baki na bo ya kala na bango baga ndenge moko bo ki meme na ba makambo ya Congo odop awa na régime ya Kabila na régime ya Félix bolandi papa molera auti ko bisabino alobi ke oye ça zo salema na 2 heures et demie na tango ndeko Félix c'est 3 fois plus que oye salema na ndako nani ya ndeko Kabila ça dit bo s'attendre loko moko te ezaki nango juste ba sensation donc makambo mbongo na lobi te ke kamera zo mbongo te mais na makambo procès ezaki nango procès ya montage ezaki nango procès parce que na procédure pénale soki bazo sambisa mutu et que par exemple olobi ke mutu na saki nini ayibaki ngeloko il faut ona ba élément matériel ko prouver que tal eloko ayibaki autant mais makamba mbongo bien sûr ba procédure ezalaki peut-être respecté mais mutu azoki mbongo alobi ngai yo jamala binga nazoki mbongo misa pe nazo sala yango ba conteneur muso ekangami kuna pona nini parce que ezangi ba de douane yango. Alors dans tout ça caméra azoki combien longola ki combien toyebi ba opération ndenge sale makana misala l'état mutakoya a gonfler peut-être moi a bengi opérateur économique ba gonfler nini projet moko boye ba tie ba millions pour que na kati kuna bango pe basa ni ba se retrouver donc boyi be sale makana makambo l'état sale makabongo mais ko lakisa ke caméra zoki monta autant batiki ko lakisa ngote et comme on tes vol intellectuel to baki kake ezaka mwana mai vana nano kuna talaka kape bazolo baloba petro to ça pe quand même que moi mais oyoki ba buti ko tinda biso information na Zambie awa ozomona 100 jours salemi de l'étude ko sale makuna mezo kana 100 jours mota a conçu plus de 100 écoles mota a recruté plus de 20 000 enseignants moto donc ozomona ke tala makambo pas na biso abila 100 jours années arrestation directeur cabinet chef de l'état donc c'est une distraction ba ko bolanda na bino te ya ba jeune bango ba yebani yango moko chef de thème ka lobaki pona kosukisa alors big caméra c'est un homme honnête bino soka motazo honnête abi Congo za na besoin motazo honnête bakanga kai motazo honnête esa yibak donc bo conclure makambo na bolanda te to bunda to longola ba salité nyonso bozomona
avenir ya Congo eza na maboko na biso ba jeune eza na maboko na yo Congolais Olanda donc faut que longola biloko nyonso bosoto le ka contre to contre ka kolela bando kenda ka bangomba baza ko prier kaka mais bango baza na bango kolia osomona et si tout nazo yebisa biso puis c'est gestion c'est un homme de Dieu biso ba chrétien ba na nzambe o ba benga ka biso na église to ke na stade to prier pour na ba autorité toute autorité de Dieu tout na pasteur na yo o yebisa ki bino bokende ko bonda na stade pour na régime Kabila ba bi autorité vient de Dieu et ce qui rapport à Odop Congo Odop siko tango ba rapport wana même ba mbongo ba militaire Nations Unies etini mbongo po ba pesa ba troupe na biso ba kendaki na Centrafrique plus de 7 millions régime ya Kabila ba détourner mbongo wana ba pasteur na bino ba yebaki ba mona ki angona ba vision te nzamba ndola kisabango te nzamba ndola kisabango ka kendenge nzamba tinda Kabila na mboka oyo o pe alelo makobaza ko sala awa ba détournement yo sozo kawana nzamba zola kisaba ba pasteur na bino bazo mona te baba mona ka ndenge ko sala deuxième mandat donc congolais ko bonga ya mboka oyo ezali kambo ya prière te nzamba sa sali nyonso même na jardin de Dieu Dieu avait dit à dans ceci garder protéger cultiver ça dit mutu na part na ye ya ko bongisa espace na po espace bonga ezali kambo lo sambo te ezali kambo ke bato batika ko yiba mbongo ezali kambo ke prière ko sala nzamba sunga biso bozwa président o boko ba salaire na ye bozwa président boko ba salaire ba ministre o ba prime na bango on se comprend ce que comme na niveau wana ndemboke banda ko sala nini mboko banda okenda liboso mais ceux qui ba salaire ba to boyebite ba salaire ba député boyebite ça dit bato bazo continuer kotambola moyibi et vous croyez que en priant nzamba ko bongisa mboka lokuta tala lone ba réseau salima et réseau za makamanda mbete za milimu mabete et réseau za lifo chanani et réseau ezo sala mboka parce que il y a un ministère ba bengi ministère urbanisme habitat et za ministère ya infrastructure travaux publics et za ministère mo benga aménagement du territoire et za bande commission affaires foncières batouana bangonde bato baza ko provoquer ba érosion pona nini parce que mutu so balinga sala ndako même na ba pays développés ba bisika mususu ba sala ba benga aménagement ya espace bokoye bobongisa espace wana nde bato ba ko tsa bandako mais on a Congo sala makanini bato bakoteka mabele nano avant moto ko somba même bisika ezali déjà urbanisé moto ko ya place tu ama ezalaki wana ba ka niveau ezalaki azumir ne ndako sai nini apusi po ndako ne ko ba munene siko mukolo mule ko ya ba ministère atangi wana ba pesa ka bato ba document na bureau ba koma ka sile terete moto muta pusa lopango ne na nenga lingi avenir zo konda tanga avenir za ba terrasete tanga mbule ko ya mbule ko sa nini mbule ko lukanzela ko leka ekobuka bandako ekobuka banzela ekokrea ba érosion après boleki wolite to sambela nzamba sunga érosion elongwa te eza biso moko de sorte aussi conscience mboko ko bonga le cas contraire tokozala dendo de face ya humanité ndenge tusi to komi wana merci beaucoup bon pour makambo etali armée ougandaise ndenge kocha ezali soni pe mawa parce que makambo te ezoleka na mboka oyo boyebi na 2000 ans guerre ya 6 jours esalema kancha ba Uganda na ba Rwanda na Kisangani baboma ba Uganda te baboma ba nani ba Rwanda te baboma ba Congolais cimetière ya le plus loin ezali wana Kisangani baboma ba Congolais ndenge tozali boy ba def wana boyoka ka def bazoboma na est wana ezali ba rebelle Uganda ezali bato musute ba rebelle Uganda olie Museveni président Uganda abenga ba rebelle ndenge basala kibiso na 2020 na 2003 awa bosangana ba ruberu ba nani bosangana bocha kimia ye Museveni alingi ko tia kimia na ba rebelle na ete ba rebelle wana bakima ba ko vana na Congo molie baboma na Uganda bango baboma kana Congo esalema wapi tomona kia wana seria Eduardo na Savim azobuna na Eduardo na Angola Savim akimia eko bomba na Zaïre est-ce que rimu koni Savim babandi ko bomba ba Zaïre ça dit place yo kimi mais place no bomba lisusu bango ba def babomaka na Uganda te babomaka na Congo ezali ba mouvement rebelle ya nani ya Museveni ba FDLR boyoka kana eza ba mouvement rebelle ya nani ya ba Rwanda basala yango pona ko déstabiliser est ya Congo po ba pia ka matière première ya ba Congolais mais ba tuona monde entier yebi eza bongo me bande ko tu est bazala yebi yango mais eloko de sala ba konzina biso bokene ka ko sangana na muto ebike pare na ngai wana nazoki e pare alibala na biso mozala musala te aussi information ki azobima na mwasi na ba benge po kuti bango na hotel mais okuti bango basili bango mela masanga yo tuni nini boko sala te to mela kana benga ki bidozo zala ba information mais yo bengi su yo moni te na mwasi boso na ndako bite mikolo na tindi na yo kenena yo ko vanda ta 3 mois kule pas pare est-ce que muto zo sala te donc makambo tozo mona yango bato bazobo mabiso lelo Rwanda a commis premier politique à Kolta totanga ki na classe Rwanda zakala matière première wapi Rwanda lelo azali na domaine etali ya dini ya tourisme banyama ba sepanje na biso bakambo ebele ba gori bakatisa kuna na Rwanda lelo Rwanda komi olandi même ndeko ya mwasi peut-être pona ko sekisa kaka kisinzora uti kuna na Rwanda ena kofi
abiba na changer na ka national comme na rwandaise po ndenge na moni Rwanda ndire Paris mais Rwanda kure ki ekendaka te mais biso esika tona kure inga be barrage inga kure zalite donc na nyonso wana ezali ko ki sabiso soni na mokusa lingi ko ne baboy bakambi na biso ba conception tozali depuis Mobutu akenda po makambo ebandi depuis période ba kosa bino te ba DF wana réellement bayaki na période ya Tshisekedi te babandi depuis na période ya Mobutu bakimaki série ya président azalaki wana je crois bidadi sur la bosanité azalaki avant Museveni mais bayaki lokola ba exilé tango bavandaki wana lokola ba exilé partout to sala kasoki bozana ba problème na mboka na mboka okimaye baboma mutu moko na tango Mobutu babandi ko boma depuis makamba fidèle ye bozolanda makambo eza yango bandiko boma depuis makambo fidèle ye sadi Museveni na Kagame baza ko se servir na ba rebellion wana ndi yango mona ka bankunda batwari kaka kuna lelo nkunda batwara zapi ba mutebusi batwana nyonso ba Bosco Tangana batwana nyonso o bakendaki na CPI kuna azaki en général akomi na CPI batunye na soete nini o biso to baki la même ndé biso aza congolais to kwa ko bakuna na CPI bita za Rwandais lelo aza donc makambo zo sale malamboka na biso yango wana donc ba congolais to linga mboka. Alors qu'est-ce qui se passe pour le ça bakambi na biso lokola ba comprendre que Museveni azali fort Kagame aza fort balingi ko organiser ka élection malamu te pona ko sangisa ba congolais bazo sala ka élection ba ordre électoral tango ba élection osila mboka kote mobulu bozo benda na bendana alors ba pays wana soutenaka bango en contrepartie ba pays wana zo ko piller Congo en contrepartie ba pays wana ezo sala nini ezo bobo ba congolais élément asuka bobo comprendre que makamone za kamakamone kuta bamusuba kokosa bino na télévision habité ezali ba mindele te bien sûr bakoko zala mais biso moko place ba def bazoboma place FDL bazoboma bantene ba télécommunication sokotaka ba kombote zalaka kuna preuve la puso ba tiko boma bazwaka ba filmer ba image elingo ke bantene zalaka kuna ba téléphone zalaka kuna osio kama ko ba bomi ba to bantene ba télécommunication bango bakufaka te. Les Indiens, les Chinois, les Libanais, ils ont pillé ma matière première. Kuna. Aussi que les maman baké bilanga, maman baké kosa bilanga, maman bakati maman mutu. Donc ils allaient guerre, ils allaient complicité sur le plan interne. Ceux qui Congolais te télémi makambo aussi là, ceux qui te télémité, même makambo Ouganda bozo kao. Parce que là on y est sali makakuna. Olanda ki même ndeko na bino sango ya boso na politique alobi ozo comme procureur azo benga ba rekota ba rebel kuna nobo kangela biso mutu mongo na biso aza côté na bino kuna botinde la biso même ba politicien baba kende côté bazo négocier na batuana Olanda ki tamba ambassadeur ya Italie kufakia ba bengi ba rebel bité eza côté na biso ta kufi côté na biso te donc ne Congo esike ezali ma colonel Congo zo tambola donc ce qui to telemi na unité toyeba ke makambo to changer yango le cas contraire nazali surtout ko telemela biso bana nzambe ozongenda ba prière o nzamba ko sala nzamba sia sala nyoso bino okena ngomba ko lukana mangenge ngena tongo muso amatina luzizira metango okena mangenge linge bateke bakitina na capitale na centre ville ba ko luka musala baumbu ba uti luzizira ba ko luka musala me yo tiki ville osani no matina luzizira to luka mbongo za luzizira te mbongo za kala misala soki Kongo bongi moyibe sili ba entreprise koya ba société koya ba firme koya ekopesa misala mais pas makamone sila il faut yo Congolo telema soko kangi maboko yeba ke okomona makambo ekolanda yo bakuruna leto so mona oyo a cause ya passe lelo bana bazoto sa baboti te a cause ya passe l'église ko kabona a cause ya passe armée na biso efficacité zate a cause ya passe okuta na police na 21h motima bandi ko beta a cause ya passe donc soki le mboke bongi to eba ke makambo yo soko sa nini ko bonga yo zo ba makambo politique na talibiso te makambo politique ko tala yo po mu ko kena mwana na hôpital ozana mbongo te e mo final ba vato sima mwana pesa mbongo mais mu ko malade yaka etuna kateke sina ndako zala mbongo nde mu ko comprendre que mboka oyo esengele bunda pona ngo de to bunda pona mboka na biso pour na changer ba le cas contraire to wanda okima ka to kena ngola ndenge zo boma biso kuna okena partout baza ko boma biso mais na mboka na biso moko ba indie ba libanais bana bazali ko so bomengo awa biso moko to komi ko benga ba patron nzoka nda zaki na ye chege moko kuna na mboka na komi ayo benge patron benge boss donc to linga mboka na biso to bunda pour que mboko échanger ba chinois un jour ba mona ka makambo to zoleka ba japonais ba nyokola ka bango bange ba nyokola ka bango ba français un jour ba bange ba nyokola ka bango ba même ba allemand ba nyokola bango mais ba telemaki basala révolution lelo yo koma ko sala prière nzamba sungo ke na France mais zala bato ba sacrifier ka ba vie na bango pour que France est bonga. Merci beaucoup.